Allô, allô. Merci, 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 merci. Ngai, comment on a atterri ça quoi là? Azali en Allemagne. Nazong si ma tondo na fils tonnerre. Norba de Paris. Na pesi mbote kuna na Marseille kuna na René. Na pesi bambote kuna na mokili ya Luango, ya Dioso, ya Angola, ya RDC, ya Congo Brazzaville, Congo Mfwa, Congo Mavula. Tambola na mokili osola bandoki. Tambola na mokili osola lokuta. Tambola na mokili osola omona ba récupérateur politique. Tambola na mokili omwana ba opportuniste. Ba tata ba mama ba ndeko. Histoire ya Congo ezoleka na ndenge mosusu. E bato bazali na kati ya perte ya identité na bango. Bato bazali na kati ya perte ya identité na bango. Ba yebite bango bazali banani. Bazana kati ya perte ya vitesse. Bazana kati ya perte ya identité na bango. Identité ya moto. Ethnie ya moto. Ezali akokomama na kati na ye. Ethnie ya moto. Identité ya moto. Ezali akokomama na kati ya ADN na ye. Ezali ko revendiquer ce qui voit pas à moto sur X Y T T. Edni à moto ba kena ko revendiquer kango et pas X Y Z T. Dieudonné Ngomba na pesi mbote. Ngai comment on a clairé ça quoi là? Na moni vidéo oyo sali. Le 15 février. Dieudonné Ngoma. La pression botte, comment on a clairé ça quoi là? Identité en moto. Et c'est là où comment on a katinaï. Et ceux qui ont moni moto, comme ils ont téléma, pas n'a pas le bac. N'gana zali moteke. N'gana zali go revendiquer. C'est qu'Azali vraiment t'inquiète. Et ceux qui m'ont accompagné au Lobaké, bon, moi, je m'attaque à la Katia Congo. Sassou Nguesso a considéré que Bangote, où est-ce que Lokuta? Où est-ce que Lokuta, mon aîné? Où est-ce que Lokuta, mon aîné, je vous attaque à la Katia Bongo, na Yomoko. Ceux qui m'ont accompagné au Téléma, comme au Lobaké, bon, moi, je m'embauche. Bango, ceux qui m'ont babandi ko seka, babandi ko seka bateke, et ça l'okuta. Ou en est-ce qu'il y a une illusion à Yomoko? Dieudonné Ngoma. Au bossani que yo télé maka déjà, ceux qui na 2016, ceux qui 2017, au sala vidéo, moko pour n'a pas le bateau, bo bakima, bakima na Congo Kinshasa, parce que ma mindo ki yozo yaka, au bossani likambouana. Oyo sala bateau, oyo traumatisa bateau. Dieudonné Ngoma na 2016-2017, yo telema osala video mpo na koloba ke bino na Congo kuna botelema bokima mindoki ozo yaka toya kobombarde donc bobanda dia kokima mboki na Congo Kinshasa oloba ngo mena sima tomona ba mindoki te e na sima wana pe tomona video te oyo osala mpo na koloba ke te nga na ko manipule bato e lelo bimi lisusu na ndenge mosusu ka mpo na ko manipule bato ekolekana te. Parce que ma camionneur sur le lobby est allé au couta mon aîné. Ma camionneur sur oh yo lobby banalise na yo est allé au couta mon aîné. Au pays il m'a fait. Oui. Nchuruna sasunge sur basali bagarre. Lisubana sasunge sur basali bagarre. Où est-ce fait au pays? Oui. Mais analyse oh yo sur pays ça n'est pas qu'on est allé au couta mon aîné. Est-ce manipulation mon aîné? Est-ce perversion mon aîné?
Dieu donne un goma tozo yebsa yo so traumatisé que bato déjà la 2016 2017 oyo sala ka vidéo le baka bato bakima et lelo yo koma le baka unité ya ba teke d'abord peuple teke azala raté de la même manière na le baka peuple congolais azala raté et peuple teke azala raté peuple teke azali kaka na kati ya bongo na yo moko. Et peuple teke tika la gozalate. Et peuple teke en gwa vanaka wap. Peuple teke o yozo le bake, yozo luka, unité, union ya peuple teke, ba, peuple teke en gwa vanaka wap. Basala rate. D'abord, mot teke wouta na banane. Mot teke, ezali surnom. Teke ezali surnom, oyo ba pesa na bato oyo, bazala ki ba commerçant oh bazala ki ba ba démarcheur ba pesa bango surnom wana teke teke sa teke sa teka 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 parce que bango bako yaka toujours ko proposer ke bato biloko basuma biloko basuma biloko après ba pesa bango surnom wana teke donc peuple teke azala raté peuple teke azala raté et peuple congolais pe batikala ko sala ngote. Maintenant analyse na yo oh yo zo ya ko buka lo kuta monene na miso bato nyonso to a ciel ouvert pona ko ya ko loba ke problème ya Congo so ko se reposer sur moto moko ezalo kuta monene et ba teke batikala ko sala jamais ba complexer ba teke yo so ba ba, ba soit disons teke yo zo loba wana onga na benga ka bantio. Batika la kozala jamais complexé na pouvoir ezali wana. Donc banalise oyo oyaka nango ezali bilusion na yo moko na kati ya bongo na yo moko. Ezali karma na yo moko yo zo bimisa. Ezali ozala kati ya karma. En coup, bozali bata le sud. Soka koma arranger bino, bokomi siko bokomi bateke, bateke bazala raté. Ezala kana bantio. Eh ben tiowana alias teke bango batika la kozala complexité na pouvoir ezala kawana puisque bango bazala basala bazali wana bazali na kati ya sasulonde bazali wana preuve ezali totanga bango na bakombo Florenti bazali wana Nturu bazali wana bazali ba okombi salisa bazali wana. Donc na kati illusion na yo yo zo loba ke ba teke bazali bato oyo boye ba mboshi ba considérer ke bango te ezali okuta monene ezali penza okuta monene oyo zo bimisa kaka ndenge obimisa ki na 2016 2017 ke bo bima mindoki ezali lokuta na yo monisami. Ce qui est arrangé, bino, beaucoup bat le sud. Ce qui est arrangé, bino, t'es beaucoup batteke. On batteke, c'est la raté. Bantio, alias teke, parce que zali surnom, bazali wana. Et peuple teke, c'est que la rosalate. Botika ou kosa bato, botika ou manipule bato. Bosuma manipule bato trop. Et problème ya Congo et koki ko se reposer sur moto moko te oba bengi sa so sur famille moko oba bengi sa sungeso deni mwe barate te sa sungeso mwasi na yaza muvili abala kuna na bavili sa sungeso donc banalise d'ailleurs deux poids deux mesures aux osala wana ezaka lokuta. Oh, yozo présenté Sasungeso que Sasungeso azali wana bateke bazalaka wana te. Bantio alias bateke bazalaka wana te. Pona Sasungeso akena na kati ya plateau. Pona yake na kuna. Ezali en complicité na bato ya plateau te. Pona Sasungeso alongola kena na kati ya Nyari. Ezali en complicité na bato ya Nyari te. Sasungeso
abota bana nabantio nabateke alias nabantio alias teke. Sasunge so azali na bana bateke. Donc likambo yozo lo bake bango so bavandi bakomo seka bateke ezalo kuta. Puisque yazana bana na bateke. Azali na bana na bakongo. Azali na bana na batoloniari. Donc makambo nyoso yozo lo bawane zaka lokuta na lokuta. Eko huta kaka na kati ya bongo na yo. Parce que bozana kati ya perte ya identité. Boyebite banani bin bozali. Et bon, bon, ça n'a été. Quand on a 16e siècle, kuna, et ça l'a fait, on a été esclave. Et ba bamba, ba bembe, ba dondo, ba kuni, ba zari ba champion, on a été esclave. Et na katia ba région, oyo, ba banyari, ba, la buenza, kuna tout, et ça n'a pas esclave, n'a esclave. Et tant que balobi ko bon libéré ba esclave wana ni ba libéré ba ngote na kata la bwenza bazali. Donc tika o ko sabato Dieu de ningoma. Tika ko ya ko sabato. Problème ya Congo nyonso tout et ko ki ko se reposer sur mutu ya mutu mokote. La preuve en est makambo yo zo lo ba ke Sassou Nguesso asali la guerre na Lisuba. Et ba nani ba ko sa Lisuba. Et ça, c'est un peu de temps. Il y a beaucoup de temps. Il y a beaucoup de temps. Il y a beaucoup de temps. Il y a la guerre parce que vous avez guéri. Vous avez un esprit qui est là. Et ça, c'est un guéri. Un coup, il y a un peu de temps pour que vous soyez là. Si vous avez un peu de temps pour que vous soyez là, vous soyez là. Ce qui est comme arrangé, c'est que le peuple est le peuple. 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 Le peuple est Ya bantio. Batu na batu bazana action na bango tango balobaka kiteke. Kiteke zali surnom ba pesa bango. Parce que bango balinga commerce mingi. Donc oya ko c'est la moto moko likambo, moto asali 40 ans na kati ya Congo wana kaka ye moko. Kaka yemu takenda kuboma abato. Nchuru mosane za kinini? Nchuru. O azaki nchio alias moteka mosane za kinini? Ya yipona kwa masakre bato no? Obosane yango? Nchuru mosane ya za kinini? Pwa kwa masakre bato? Okombi salisa tango bazo sala conference nationale. Ye deja zali asosye na Sasunge so wutoso. E zali shwa na bango. Soki bino bozolo ba ke bino boza ba démocrate ndenge bino bo déclaré kango wana o effort a ciel ouvert wana soki bino boza ba démocrate ndenge bino ko lo ba ke biso tozo landa Pascal Isuba parce que biso tozo ba démocrate za lokuta parce que bo tikala même pas ko capter message ya Pascal Isuba te bo tikala ko capter ngote bo tikala ko capter message ya Pascal Isuba te bo saka na lokuta. Vous avez la manipulation, vous avez le kouta, vous avez le tricheur, vous avez le pervers narcissique. Vous avez le vous avez la perte d'identité, vous avez le banane. Vous avez le bouc à le kouta. Vous avez le bateau, vous avez la politique dans le Facebook. Le message n'a pas comment même pas dans le Congo. Parce que vous avez le bateau à Facebook. Ma vampire ya Facebook ezali bino. Bato lokuta. E moni sami. Peuple teke atikala kozala te. Sassou Nguesso aboti de pa ba vili. Aboti pa ba Congo, aboti pa ba pa ba la, e pa ba la. E mebota la sikoyo, sécurité d'état.
oyo ya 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 sasu etonde na banane na balari na ba bantio alias bateke donc botiko kosa kabatu botiko kosa bato parce que bino moko boza ba complexé boza na problème ya reconnaissance boza na kata jalousie na bino bozali na ba argumenté boza ba revanchard oyo boye sasu a gagna Pascal Lissouba na ba guerre et bino mo to banda batali Lissouba o ba kosa Lissouba mto ba provoquer ba guerre wana maintenant lio bo loba ke biso tozali nani na passe na biso oyo boye sasu nge so alongola Lissouba na pouvoir bino mo ya ko bata makobiso toza bata sasu ya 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 mukoko biso toza bato ya okomisa lisa biso tozali bato ya bwe ezaka lukuta monene esiko bozali wana bozali ko ngbata mabino nyoso bozali ko ngbata ma parce que peuple teke atikala kozala te peuple teke atikala kozala te ndenge bino bolingi ko laksa ngo wana donc bo tiko kosa bato Dieu de Nongoma botika oso kosi bato déjà oso kosa bato déjà o pesa ba excuse te tango yo telemo lo ba ke mido ke oso yaka et maintenant ba se ba ngbati bino déjà na coup d'état na bino o bino boniko sala na Pierre Simon Musunda Pierre Simon Musunda ba se ba ngbati ye na coup d'état oyo alinga sala Georges Ngoma azana kati Roland Levin ni toi zana kati donc yopo zana kati puisque yo motoko loba déjà depuis kalaka mindoki koyaka donc yopo zana kati a coup d'état wana bolo abato vérité mindoki ezala kana kati a Congo ezali base arrière base militaire ya ba français donc ba français na ba na ba russe moto ba contrôler que Congo wana Mindoki kuna ezaka mindoki na mindoki. Na kati ya Congo ezalika mindoki na mindoki. Eza base arrière militaire ya ba envahisseur. O bazana kati ya Congo. Donc le kuta na bino ojo. Boye bite so boza bata le sud. Boye bite so boza ba nanyo. So boza ba ta Soudan du Sud. Boye bi identité na binote. Boza na kata perte identité. C'est tout. Angwana bozo luka ba porte de sortie. Mais ba porte de sortie bozo ango. Boko luka ango te. O bino boko luka ke. Na kati ya Congo. To tanga siko na kati ya Congo wana. Basi boni. Ya balari ba bala bamboshi to konté bato bazana kata sécurité d'état to konté bazaba banani il faut ko konté boya ko kosa kate na moyi makasi bozo kosa nde bana na bino na basi na bino Dieu donne ngoma bozo kosa nde bana na bino na basi na bino parce que vidéo oyo sala que bobima bokima mambango ezali nani ezaka même le kuta le kola Roland Levin tout que ngai bato bazo landanga ezana vieux moko azalaki wana azalaki témoin akoloba tikala koloba te tilelo Bena pongi aye que ngana zana midoki communauté internationale aye pe communauté internationale te Alain Kipo la même chose. Et yo yé peli soussou, na le koutan monene que peuple teke, peuple teke atika go zalate. Peuple teke atika go zalate, peuple congolais pa atika go zalate.
Et maintenant, ce qui est totali, na katia sa soulonde wana. Na katia sa soulonde. Totali sécurité d'État. Banani bazali wana. Totali gouvernement ya Sasungeso. Banani bazali wana. Totali bana bana oyo Sasungeso aboti. Banani bazali wana. Oyo yo zo la ki sawane zali nini ki perversion. Pervers narcissique. Ya yomo ko ezana kata bongo na yo. Ignorance ya monene. O ezana kata bongo na yo moko. Dieu de nongoma yo yiko la ki sawana ignorance na yo moko. O ezana kata bongo na yo na illusion na yo. Et bateau bako landa yo makambo zo lobwane zali ka bateau pe bazana kata perte ya vitesse. Bazana kata perte identité nde bako landa babu zo boyo zo lobwana. Moto akoki ko tele mate ake na kata nyari na kata le kumu na kata la bwenza na kata le plateau na likwala na songa kuna sans avis ya bato wana. Te ako sala ngote. Donc, bino boza ba complexe. Yo, Dieu donne ngo moza complexe na yo moko. Angwana ozo bimisa makambo ke, oui, Sasunge so aseka kabato. Yo zala kawana tango Sasunge so aseka kabato. E nala komaka Sasunge so ba discours. Florent Tiba zali pembe na ye wanate. Donc, de quel ba teke oyo zo bimisa ke, oyo, bazali, ba lingi, ba yo kakasoni identité na bango. C'est pas parce que Jacques Okoko a loba que ba teke pe ba lingi ba loba, c'est pas parce que y a bimisa langage wana que mote nsio o ya yebi identité na ye a yebi ke ya zali ndani a yebi bon centre na ye a kenda ko dima ba buzoba oyo Jacques Okoko a loba a bimisa. Donc il n'y a ngo bino zo zwa ko sa la récupération pona ko pesa batoko wana ba argument na bino parce que Jacques Okoko a loba bongo. Ce qui yo lobi que ba mboshi ba liaka so ba lézard. C'est pas parce que yo lobi ko mboshi ba liaka ba lézard que zape ya vrai que bon ba liaka ba lézard. Et qu'on se passe quand on a quatre bongo na yo moko. Ma kambo yo zo bimisa wane qu'on se passe quand on a quatre bongo na yo, na quatre illusion na yo. Vous allez association na bino wane to yebi angote. Association na bino ya ba Bernard Pongi, na ba Roland Levin et tout, na ba Simon Pierre Mutunda, o bango sala bango kendo sala coup d'état, na ba Ntumi, na ba Jean-Marie Michel Mokoko. O asala ngbati bino na sasunge so 8% wana nde kanda na bino. Parce que vous avez un argument. Vous avez une capacité à analyser. Vous avez une capacité. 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 Vous avez une place. Vous avez une capacité. Vous avez une capacité. Edni ya moto évolué ke. Ezali science mobimba. Edni ezali science mobimba. O ezo évolué avec le temps. Ezali ba makambo bino ozo sala wana te. Ezali ba incitation à la haine wana bino ozo sala wana te. Parce que yozo sala wana ezali incitation à la haine. Ba bingango incitation à la haine. Parce que bosse comme na perte d'identité. Et moto ayebi identité na ye azana besoin ko sala ba incitation à la haine wana te. Oyoki, Dieu donne ngoma. Na Georges Ngoma. Bino aussi bo koti déjà na kati ali boulou ya Jean-Pierre ya Pierre Simon Musunda. E ba Musunda ba wuta wapi? Ba wuta kuna na Sud Sudan. Ntundi. Ntunda ba wuta kuna na Sud Sudan. Ba kuni bango ba kuni na ba bembe bango ba champion au Texas ba esclave. Donc bo lukana ni identité na bino. Est-ce que bino boza ba nani bo lukana ni identité na bino? O lio ba ko buka ka lokuta. Banani basala kana Sasunge so wipo so bakumake ba discours. C'est pas ba intellectuel. O biso tozana ba diplôme. Mutu okosa bato. Bokosi bato. Bozala ba mindo kite. Bozala ba foku de temps na bino kuna makangi bino mangbati bino. Moko kona bino akoti na kata boloko.
Alors, bien, on va bimbali sous. Oh non, eh bah teke, bah peuple teke, bah zalarate. Information nyon so sur moto yé mo ke zana katina yé. Boyoki? Information nyon so ya moto. Identité nyon so ya moto, zana katia ADN na yé. Ezana katia bongo na yé. Ezana katia makila na yé. Ezana katia ba discours na bino, ya incitation la haine wana. O bino wo salaka wana te, o bo si bo manke ba coup d'état na bino. Bo explique nani bato ba coup d'état o bino linga wo salaka. Soit disant que bino wo zaba démocrate. Bino on towa wo kosa Pascal Issouba. Ntio. O ba bengi antio. O ba bengi ngantie. O ba bengi andiko. Akoki ko zala complexité. Ndengo yo zo présenté que ezali na ba teke belé oyo balingi bazana soni ko zaba teke wana ba esclave ya ba teke. O bazana soni pona ko zala moteke bazana ba esclave ya ba teke. Parce que dans le temps ba ko so ba esclave. Et bato ming ba zo ba komba ba teke parce que bazaka ba esclave. Donc voilà on brûler ba toté. Tozo yeb sa bino moyo on brûler ba toté na l'hôpital na bino. Soki moto na kati na ye azana ki guerrier na kati na ye azana ki vampirisme na kati na ye azo luka ko sala ba guerre après ba ko sala ba guerre na bango entre batali subana bata sa suba sala ba guerre après entre batali suba ya sa suba ngo moko ba ko sala suba guerre entre batali suba pe ba ko sala entre ba ngo moko ba guerre maintenant bino bo bimba ko lo ba ke oui sa sunge so alinga ka batote nana lo bana bino ko ifo moto mususu alinga moto mususu nana lo bana bino ndengwa pour revivre quand ta planète Terre il faut monter sur la ligne yo. Bozali ba complexé. Ntio alias teke asana besoin de monter sur la ligne. Asana besoin en côté. Et tu retales Sabine sur le moko na quand ya Congo Brazzaville wana. Na rond point ya ministère ya ministère ya finance wana. Ezali ne lembo lembo wana ya ba ntio ezali wana. Et ça n'a stèle yaba ntio ezali wana na ministère oya yaba ya finance wana na kati ya Brazzaville wana. Donc ça veut dire que ba ntio alias teke ba sala toujours considéré. C'est pas makambo yozo lo bawana. Yaba buso bawana. Soki sasunge so 8% azaki na affinité na yena ganao. Plus awe ezali likambo siko ya nani azali franc-maçon, nani azali franc-maçon te. Question est à la place wana. Question est à la place c'était que nana za mumbosi, nana za moteke, et nana zali nani. Non. Question est à la place que nana zali franc-maçon, nana zali franc-maçon te. Et ceux qui s'assument sont moins que ceux qui ganawa zali franc-maçon, ceux qui zali franc-maçon te ngana yebite. Et ceux qui ont kamata ba photo ya ganao, ba ngomoko ba yeponi ba ngozo kamata ba photo ba ninga. Parce que ceux qui ngomoko zali ba franc-maçon. Parce que ba franc-maçon ba zala kana ba rituel na bango. Donc problème ya Congo awa boye ya lelo awa boye zali nini nana zali franc-maçon nana zali franc-maçon te parce que Dieu donne ngoma il faut yo yeba bien que franc-maçonnerie banana bantio donc hoya ko loba la bisote que non ba teke bantio alias ba teke ba zali complexé ba sasunge so ba linga ka bangote nana loba na yo que bantio ba lingi bato ba ko linga bango connais-toi toi-même. Basi ba loba déjà que connais-toi toi-même. Mi linga yo moko. Ezali te yo rosé la soki nani x y z a ko linga yo. Te mi linga nani yo moko. Mi yeba nani yo zali. He ba ntio bazali bango wana bazali. Ba. Bato ba tika from masonerie ezali bato yo. Bato ba bengi ba ntio. Bangantie. Bandiko. O bazali partout na kata le monde. Bah on va s'en aller, bah on va faire place morote. Bah ça l'est partout na kata le monde. Donc yo a le babiso ma kamboya Congo. Oh yo, bah tu vas bunga zela, oh bah bengi que biso un coup bah comme que biso toza bah le sud. Souka quoi ranger bah ngote bah comme bah teke esclave. Bon ça bah teke esclave. Vraiment teke ntio. Oh bah bengi ntio. Azana le tenter. Parce qu'à quoi on va na partout na kata planète Terre. Et bah ça l'est partout. Soit qu'en Asie au moins na bango.
soki na Japon ko mona bango basali partout parce que basa ba gardien à planète Terre basa déjà na titre donc bon basa na besoin té ba kena ko longola x y z do ba bengisi sasunge so té ngenga yoko ndinga ko présenter ango wana lokuta na yo Dieu donne ngoma au bimi na polele au bimi na poisson zana lokuta Je ne sais même pas qu'est-ce que ça veut dire Bantio, Bantio, Banziko, Bangantie. Je ne sais même pas. Mais puis nous avons un vrai Lokuta. Donc le problème, il y a Congo, ils allaient, Sasunga sont à Batonaye, soit que Sasunga sont à Batonaye, Longoli, alors Bino, Mitem, Manabino, ils allaient la haine, Wane Bongi. Mitem, Manabino, ils allaient le Kundouana. Bino, ma vampire. Mitem, Manabino, ils allaient le Kundouana. Soki sasunga sona batona yeba longoli ale mitema na bino ezana likundu wana ebongi ya solo ndenge bino ozo presenter ngo ngo wana bino wa vampire opumba na butu bino bokosa batuma kambo bino okena osala ba coup d'état baso bangbati bino deja na Jean-Marie Michel Mokoko na bino baso bangbati bino deja bosuki ndenge bozali wana bozali kusuka ba fai mona mabazali kusuka ba le parrain na bango Ba fai mon ama, ba le parrain, na bango. E bino pe boza ko suka, na sud du Congo na bino, na ba fo ba teke na bino, bino zo lo ba o ezala kate, boza ko suka. Entio, alias teke, azali andiko, azali ngantie, azali gardien, ya planète te, avanda partout. Ezali titre mobimba. Ezali fonction mobimba. O ya zanango. Il y a naturel. Et maintenant, on a un bino batumi bali. Si on a un livre, Oyo, Bertin, Ngouari, Pandi, Pandi, Ngouari, Bertin, Komi. Si on a un livre, Oyo, Andeli, Bévé, Akomi. Mfumu Amaya, Mokini, Akomi. Mfom. Donc Mfumu Amaya Mokini. Bon, qu'on a retenu là-bas, livre, c'est bimi déjà. Et Andeli Bévé à l'axi carte, ya Nzian. Nzian Ngoloba. Source, oh, ya Bantio. À l'axe carte nango et ça na kati les plateaux wana eduti gabonti cuvette ouest à ça l'axe carte donc bino okosa batote source ya bateke zali na kati les plateaux kuna na kati cuvette ouest et kete na gabon source ya bantio alias teke zali parce que bimisi ango déjà na ondeli bv donc bino oza na kati a perte d'identité boye vite banani bino ozali Bo kene na Congo Liberty, bo bete na Google Congo Liberty, bo bete wana Andeli Bévé. Wa azalaki Andeli Bévé ni azalaki ministre ya André Milongo. Asa bimisi deja, ba teke, ba ntio, ba zaba nani? Da azali ba buzoba na bino wana bino wakosala wana te Dieu donne ngoma. Kenda ko tala makambo oyo Andeli Bévé akomi. Kenda ko yoka makambo oyo Pandingwari azoloba. Que bango bazali bakoko na ye bazali ba esclave na kati la bwenza. Donc oh et comme une délivrance ya ba esclave oh bazala kati la bwenza. Oh bazala kati akuilu puisque tango bako teksa bango bazwa bango kuna na mbanza Congo kuna na royaum Congo balika na nzela ya pointe noire kuna bako teksa ba esclave. Ba esclave bazali na Peru, ba esclave bazali na Colombie, ba esclave bazali na Mexique. N'Amérique du Sud, n'Amérique du Centre, n'Amérique du Nord, na Haïti, na Guadeloupe, na Turquie, na Inde, na Libéria, yoro lo bana bisoni, na katia Congo wana tonenka na esclave yoro lo bako, yoro lo buzo bako, Jacques Okoko lo baki ko, ba tekepe ba lo ba, mais Jacques Okoko a rosa la politique na ye. Aye baki même pas que Teke Zali
Et ça, les surnoms. Il y a bateau qui a été à Babiloko. Il y a un bateau qui a été à Babiloko. Et ça, il y a une identité à Bansio. Il y a partout dans le monde. Il y a un gardien de la planète Terre. Il y a réduit à Makamboyo. Jacques Okoko à Loba. Jacques Okoko a été à l'ignorance. Le col a été à Dieu de Nengoma. Il y a une ignorance. Il y a un bateau. Basala kata ndaka bato. Nakata sasu londu wana. Bo konte basi boni ya ba ntio. O basali wana. Haro lo bako. Bango basala politique na bango ba konsidere ba tekete. Bango ba konsidere basa ba tekete. Bango ba bala basa ba tekete. Mesalo putain monene. Makambo zo bimisa. Hebi bato bayo baro aklame angu. Nakata mibala ba mbosho bino zo tanga wana. Ya sasu londu wana. Boni babali bateke. Basa bateke. Basa bantio alias teke. Babali basi boni ya balari. Do mo chuka oko sabato. Mo chuka oko sabato. Do mo teke za lakate. Mo teke za surnom albak bantio. E etni ya moto. E za lakanakati evolution. E zo evolue. Batu basi bakenda basi bakenda basi bakenda pona ko luka évolution na bango do mafana kwana te sur place pona ko tourner en rond pona ko yoka babuzoba ya Dieudonné ngoma wa zoloba babuzoba penza bato bazali bloqué na kata cerveau na bango o ba yebi identité na bango te ba yebi histoire te problème ya Congo ezali pona ko yeba ke nani azali franc maçon nani azali franc maçon te. Et Congo est allé bloquer na kati ya franc-maçonnerie. Donc Congo est allé bloquer te parce que Sassou Nguesso 8% est allé wana lokuta. Et allé parce que est allé franc-maçonnerie m'était bloqué Congo. Et qui dit franc-maçonnerie qui dit bah français qui dit bah barbare, bah envahisseur, bah envahir Afrique. Na 1884 on va diviser Afrique wana na buzoba na bango na kata buzoba na bango va diviser Afrique wana donc ba esclave nani bo luka nani kozonga na sud Soudan na Tsundi na Tsunda na royaume Kush et pas Bogota au lieu ba okosa bato au lieu ba osa ba récupération au ba opportuniste osa ki vampirisme bozo sa sorcellerie bozo sa la manipulation à ciel ouvert. Et bangoulou, bangoulou n'a pas un pouku bazo landa. Bangoulou n'a pas un pouku bazo landa. Bazo landa babou zoba. Ce qui n'est pas le bon, que président ya Gabon, Bernard Bongo, Azalaki Ntio. Mais bon, moi, na Sassou Nguesso qui n'est pas le bon. A qui n'est pas le bon? Et moi, na Sassou Nguesso maman na ye azalaki azamu tiote azamu tekete pointe noir wana ezana kata karma obako teksa ba esclave karma ko royaume Congo ezana karma obako teksa ba esclave donc problème ya Congo ezali franc maçonnerie. Na bato bako teksa ba esclave, ba esclavagiste, ba negrier ba sali wane bele. Bazana kata ba bembe, bazana kata ba dondo, bazana kata ba kuni. Et la franc-maçonnerie yi souko s'ajoute. Wana problème ya Congo. Parce que bazana kata perte d'identité. Bazana kata karma na bino. Po du nord, bazana kata karma. Et moto ya ro bak sangol sou sonani, Yulu, oya kanga pointe noire. Ba franc-maçon. Donc, le problème est que les Congo allaient se reposer sur Moto Morote. Ils allaient franc-maçonnerie, Moto a bloqué Congo. Franc-maçonnerie est faux. Et vrai franc-maçonnerie est où tu es dans le. Donc, ils ont minimisé le Bantio. Ils ont minimisé et ils ont évité. Ils ont Dieu de Ningoma. Ils ont minimisé et ils ont évité. Ça se trouve que quand le colonel qui n'est pas le Bantio, il a son avis à Bantio. Na quelle puissance y a Kokenda kuna et pas Bantio son avis à Bantio. Oh, bing bateke.
Ignorance, ignorance, ignorance. Ignorance, c'est ça ma cassie. Bino bateau bossard, ma coup d'état. Basse ma m'bati bino déjà. Yo Georges Ngoma, basse ma m'bati bino. Yo Joe de Ngoma, basse ma m'bati bino. Na Pierre Moussounda, na bino, basse ma m'bati bino. Na Jean-Marie Michel Mokoro, basse ma m'bati bino. Bo komi wala yembele yembele. Bo yebi sou n'en yé salate. Bo koumou yé lo baba bêtise. Botali, bomoni, ba franc-maçon bango. Les salités au bureau de l'Axarawana, ba franc-maçon bango. Les Sassoung sont 8%, à quoi qu'il n'est pas batteke, sans avis à batteke. À quoi qu'il n'est pas batali qualité, sans avis à bango. À quoi qu'il n'est pas vilité, sans avis à ma ville. Et ça n'est impossible. Donc, bino moro na bongo na bino na ignorance na bino mutu pesa ka pouvoir na bino parce que bozaba esclave bo lulaka bozala kata jalousie bo lulaka famille wana problème na bino ngwana problème bino ezali ka ignorance na bino moko bozala kata quête ya reconnaissance bozaba esclave et soko moni ba o moni li sanga ba ndoki singolo belela et ba komi yembele yembele Okena ko kota na kati wa from masonry block ma be ekumolanda fai munama komi yembele abako kota na kati wa from masonry ma be fai munama komi yembele e yo dio de nengoma okomi yembele na makambozo lo bawani ndomba teke batika kuzalate peuple teke tika kuzalate e edni ya moto ezali evolution eza science mobimba ndomba okosa batote na ba qui franc maçonnerie na binoso bosu ko kota na kata ba franc maçon so ke dengi nkuna ba okosa kabata